Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Congo Brazza oye! Congo Brazza oye! Congo Brazza oye! Angola vi! Angola vi! Angola vi! Congo Kinshasa oye! Congo Kinshasa oye! Congo Kinshasa oye! Ijiki oye! Ijiki oye! Ijiki oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Kusimba Kumeka Yankele o nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santu ya solo lelo ezali mardi mardi yango nde banda batata na biso ezali nde reserve na biso ba jeune oyo bazali ba kimbangiste to mpe oyo mosusu oyo abengami jeune pamba te ye alobaki ete ata bino bokomisi ngai te oyo bakowuta to oyo bazali mosika bakoya kokumisa ngai. Eza boye papa mududu ibuna dienene esengeli tosala nini sikoyo biso ba jeune biso tozosanzola ye manso tozosala mpo na ye mpo ete ye asepela biso tozwa mapamboli na botongi ye liso mpe lokola pamba te bapaya ntango bazouta bipai na bipai bazoya kokuta biso na esengo nyonso wana lolenge tozokumisa nzambe wa biso lolenge tosala misala azali kotinda biso. Nde bango mpe bakolanda rythme oyo bakokutela biso mpo ete bapesa biso mpe maboko na botongi Yelusaleme ya sika, papa. Sikoyo ye soki alobi ete soki biso tosali te, oyo bakowuta mosika nde bakoya kosala. Oyo bakowuta mosika banani yango? Bango bakouta mosika, papa, na bakimbangisi na banokimbangisi bauta mosika baya kosala. Mais wana biso tozali na retard. Elingi oloba ete lokola nzete ya safu, papa, nzete ya safu eza kaka epa na biso, basafu si eteli, kasi okomona ete biso bato toza sur place tozolia basafu yango te. Mais oyo bazota mosika, bango bazolia oyo eza likolo, babuki balie, mais biso tozolia oyo ezokwea na se mpo na retard wana tozwi. Esengeli biso deja tomisalela, bango baya kokuta biso si tosala kala. Donc bango bazobakisa kaka kobakisa, mais soki biso tozosala te, okau bango baye bakokuta biso ke biso tozosala mosala te, papa, ekozala mpasi na ntango wana. Wana bango bazolakisa biso siko mosala. Biso tozali pene epai ya Tata Molimo Mosantu, tozali na Yelusaleme. Soki Tata Molimo Mosantu aza kotinda biso te, tofandi-fandi na bakiti. Oyo bakowuta mosika bakomona biso ndire toza kosala te, toza koprendre respect na Tata Mokonzi ya bule te ndenge aza kotinda biso, bakobengana biso na bakiti. Ingeta, papa, bakobengana biso na bakiti, pamba te bango esika bawuti na mosika bayokaki liloba, bayokaki matei à travers le monde. Bazolanda papa Simon Kimbangu na maloba na télévision, na radio azokoloba. Alors ntango bango bamoni ete ya solo Nzambe wana tozali koyoka aza mosika, tika biso tokende esika azali, bayei awa na Nkamba. Ebongo ntango biso papa atindi biso tosali te, ntango wana, papa, toza na pasi. Malamu ete ntango papa Simon Kimbangu ya Nzambe Molimo Santu azali kotinda biso misala, biso bajeune esengeli tolakisa makasi na biso, tosala misala lolenge azotindela biso, po ete ntango tosali lolenge ye azolingela, ye asepeli, biso tozwi mapamboli. Baye bakouta misala, ntango bakouta mosika, ntango bakoya, babi eh, ya solo mpenza na Yelusalemi ya sika tokendeki, tokuti bajeune bazotindemela Nzambe wa bango, bazosala lolenge Nzambe na bango azali kotinda biso. Mpe wana mpe Nzambe na biso esengeli tolanda matambi na bango, esengeli tolanda exemple na bango mpo ete biso mpe tozwa mapamboli lokola bango. Wana na ntango wana bango ntango bakoya bakomona ndenge wana le ntango bakozonga bamemi nde bizaleli oyo ya malamu ya kitoko bamoni na Yerusalemi. Eza boye te? Eza boye, papa. Ntango wana bango bazozonga, bamoni ete na Yelusalemi koswana ezalaka te, na Yelusalemi bomoko eza kuna, na Yelusalemi bayokaka liloba Nzambe, na Yelusalemi bazosala misala oyo Tata Molimo Santu azali kotinda, papa. Ntango wana bango bakei bisika bokende, bake mpe na évangile wana, balobi ete na Nkamba towuti na Yelusalemi ya sika, bato kuna eh, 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 bazaka liloba be moko. Tata Molimo Santu alobi kaka bo pum, bango nyonso ingeta, basali. E bango mpe bisika bazokende bazomema sango na papa. Baoyo baza mosika, ntango bazwa mpe mpai, babi eh, tozokende esika mapamboli, esika Tata Nzambe kolisa Tata Mosantu bafandi. Donc esengeli to tomemia ye, esengeli mpe tokumisa ye, esengeli mpe tozala bizaleli lolenge bandeko tokuta kuna baza na yango. Papa de la ville, kikongo kikoka bamanianga bondio konso balembo lozitisa konso balembo lokuyikila lwanzu lwa basinga lwanzu lwa disongele bonso boye. O nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu, merci Nzambe na ngai na kopesa biso maloba ndenge papa awuti koloba yango ete baoyo bakoyoka te, bakoyokamela te, bakotosa te, bakotindamela te maye Tata Mokonzi ya bule azali koyebisa biso, bakolwanzola bango. Elingi koloba ete bakobengana bango, bakofoutre biso dehors. Yango wana esengeli toyokamela bango ndenge ekomama na mokanda ya Hébreu na chapitre 2 na verset 1. Balobi boye: na yango esengeli toyoka mpe tolanda maye bazali koteya biso mpo ete tobunga te. Biso tozali bana bilaka. Lelo toyebaki te na mikolo oyo euti koleka, kasi wuta le 25 décembre. 20 ezalaki awa na fete ya Jeteki. Bandeko na biso ya Jeteki bayaka carnaval awa nde Papa Mfumu a Mbanza aye komilakisa ete ye azali nsongi ya nzila, molakisi nzela. Alors biso tozali na chance mpo na nini? Maye makomama na mokanda ya Jean na chapitre 3 verset 16 ete na yango Nkolo Tata Nzambe atindela biso Mwana na ye, baoyo bakondimela ye bakobunga te, kasi bakozala bomoi, bakozwa bomoi ya seko. Donc biso soki tokoyokamela bango, c'est-à-dire Tata Nzambe, Nkolo Yesu mpe Tata Molimo Santu, lisekwa oyo Tata Molimo Santu azali koyebisa biso ete Nkolo Yesu ayaka na lisekwa, Tata Simon Kimbangu mpe aye na lisekwa, tokozwa yango. Alors, c'est pourquoi bazali kokebisa biso ete toyika mpiko na manso bazali koyebisa biso, sinon te ba oyo bakowuta mosika bakoya kobotola biso, ndenge nzembo tolandaka ete biso soki tosali attention te, bapaya bakoya kobotola biso likambo na biso. Yango wana bazali kokebisa biso, bazali koteya biso, surtout biso ba jeunes, chaque mardi toyaka koyekola pour que soki totosi, soki tolandi manso bazali koyebisa biso, bapaya tango bakoya, moyen babotola eza te, au contraire bakolanda oyo ya malamu bakoya kokuta biso, oyo ekopesa lokumu na Tata Molimo Santu, lokumu na Yelusalemi ya sika, lokumu na lingomba o kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Merci papa representant premier Cyprien papa Mududu et papa de la ville suluhu ndeko. Fiaokili papa. Yango nde ndenge papa de la ville awuti koloba yango ete soki totosi te ndenge tata Molimo Santu Papa Simon Kimbangu Kiangani azali koteya biso, azali kolakisa biso, bapaya bakoya kobotola. Na ntango wana bapaya soki babotoli yo, moto ofandi na Yelusalemi, yo moto ofandi na Tata Molimo Santu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, ozali kososola ye, ye te, na ntango wana babimisi yo na Yelusalemi. Wana esengo mabe mpenza. Yango Tata Molimo Santu, Papa Simon Kimbangu Kiangani azali korepete na biso ntango nyonso mibeko ya Yelusalemi. Mibeko yango nde ekolongisa biso. Soki totosi na kati na mibeko nde tolongi. Yango Tata Molimo Santu na nzoto ya Papa Simon Kimbangu Kiangani na mokolo na yenga ateyaki biso mingi, ateyi makasi ya komona ete tina suka aye kokumisa biso nyonso ndenge tozali kosala misala na kati na lingomba, ndenge tozali kosala misala na kati na Yelusalemi. Awa ye alobaki ete totombola kunzulu, ndenge biso nyonso tozalaki sensibiliser na monde entier esika kimbangiste azali na ba non kimbangiste bakomisi bakombo na bango mpo na kunzulu, pamba te ye Tata Molimo Santu Papa Simon Kimbangu Kiangani azali kolanda nde maloba oyo etikaki Papa Diangienda mpo na kunzulu. Yango emonani ete mokonzi ya mboka kuna na Brazzaville ntango atali likambo yango aningisi motu, alobi ete ndenge wana nde toyokanaki na Papa Diangienda. Lokola ye mpe ayebaki likambo wana, yango ye mpe apesi maboko, apesi nzela na Papa Simon Kimbangu Kiangani asala misala na ye kuna na Kunzulu. Yango nde ezali komonana. Tolobaki soki toza na pongi. Malamu tolamuka, tolandela pongi te ke aya elengi to esengo ya pongi. Entre temps makambo ezali koleka. Elobamaki ete Brazzaville to Congo Brazza nde ebandeli ya makambo. Eza boye te eh? Yango lelo oyo Papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete akoti susu awa na rdc, tozomona ndenge ba tracteur epanzani na Kinkewa, na Mbanza Nsanda, kuna na bandeko na biso ya Lokaya, apanzi ba tracteur. Mpo na nini? Misala, misala oyo ezali koya liboso, ye ayebi, biso tozoyeba na biso te. Kasi na ndenge azali kolona, ndenge azali kotinda biso kobokola, kuna nde mama na likambo. Ba papa bango nyonso misato, papa Kisolokele, papa Dialungana, papa Diangienda Kuntima, kuna bazali bazali kosepela, bamoni ete solo ndenge tolobaki yango ete biso tokei kobombama esika biso tokozala, bino bokomona biso te, kasi biso nde tobanda komona bino ndenge boza kosala, ndenge baza kotambolela makambo nyonso wana, toyebi yango malamu. Kasi likambo oyo papa Simon Kimbangu Kiangani ayaki kobakisa na mokolo na yenga, ke tosala attention na ndenge nini ete na ndenge misala ya malamu ezali kosalema na ntango wana. Lucifer, ndenge ntango bayebisaka ye ke oyo yo olingi, kende kotuna epai Tata Molimo Mosantu. Donc ya misato, ye akanisaki ayebi ete Nzambe Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu, ye soit azali mwana, ndenge azalaki mwana tout près ya Tata Nzambe, ayebi kaka après Tata Nzambe ezali nde ye. Me ntango bayebisi ye ke kende epai ya mwana, ah, tikala kende kaka. Bon, motema kaka ezalaki ke na troisième place, naza kaka wana. Atala boye, Molimo Mosantu azali. Yesu asepelaki kosepelaki wana, se révolté contre Tata Nzambe. Yango esalamaka ete Tata Nzambe abwaki ye na se, me apesaki elaka: tobwaki nga na se, kasi kuna na se ekomi ya ngai. Akuta boye bato bazali, Adam na Eve bazali. Yango alukaki nzela nyonso akosa bango. Akutaka na nyoka ya kokosa mama Eve. Me papa Diangienda alobelaki yango ete na ntango wana Satan akotaki na nyoka ndenge ayaki kokosa mama Eve. Na mbala oyo entre nous, biso bato, biso bato nde Satan akokotela po ete aya kokosa oyo baza na bilembo ya Tata Nzambe, oya kokosa oyo baza na bilembo ya Tata Nzambe. Bato yango mpe bakokota ti na bagroupe, bakokota ti na bamouvement, ti na kati na lingomba. Toyebi te, toyebi te, eza bongo. Yango papa alobaki ete esika wana tokeba, surtout periode oyo tokomi, Tata aza kotinda biso. Ntango Tata aza kotinda biso, biso toza komona ete ah, ndenge wana te. Na ntango wana papa alobaki ete na ntango wana, soki omoni oyo aza kopesa yo mayele mabe, aza kopesa yo masengene mabe, la yebaka yango ete Satan nde ye wana. Wana oyembi nzembo toyembaka ke valuke Satana. Satana nani? Mbeni ya mono Nzambe amikembela yango. Ndenge papa Simon Kimbangu Kiangani aza kolobela yango, oyo batata balobaki, oyo batata bazalaki kotikela biso, yango mpe kaka azali kolanda, yango mpe kaka azali koteya biso. Yango tokolanda nano moke baloba papa Mfuma Longo, papa Diangienda Kuntima. Toyoka yango eh? Wana Mfumu Longo aza koteya biso na 5 mois asalaki mosala na ye, bango nyonso misato basalaki mosala na bango ya koteya presse. Bamama mpe batata boloba te, kasi papa lelo ndenge nini ayeli boye? Nakanisi bino bozali bana na ngai esika wana. Vraiment, bamama mpe batata, ngai mpusa na bino, mpusa na ngai ezali ye nde bobika. Nalingi te ata molimo moko nde ebeba. Bondimaki nde bovanda awa. Ezalaki na ntina na bolingo ya Tata Nzambe nde botongi ndako ya bomoi yango wana. Ngai namonaki ete ya solo malamu nde natika bino awa. Bondimaki. Ngai nakanisaki ete tokotika kosala oyo ekoki na biso te na mokanda ma Tata Nzambe, lokola tolobaki yango na mokolo na misato na lotendele. Na mokanda ma Tata Nzambe na Matthieu chapitre 5 verset 8, bango balobi na biso ete esengo na baoyo bapetwami na motima, pamba te bango nde bakomona Nzambe. Litei na biso na kolimite yango esika wana. Esengo na baoyo bapetwami na motima, pamba te bango wana nde bakomona Nzambe. Lokola ndoto, orke ezali ya solo. Batata na bamama, ya solo bino bozali bajeune. Elike na ngai mobimba natiaki oyo esika na bino, kasi ondire bozali koseka ngai mwa moke. Esika ngai nazali kolonaka masangu, eyaka kolona banana. Tozali kolongwa na Lutendele na Kinshasa, toye toloni banana, toloni banana, banana ebimi malamu nde tovanda awa. Tomoni ete solo bele manana te, kasi ezali mpo te tobongana bapakano bandimi. Batata na bamama, mbala boni ngai naloba na bino ete tata alobaki na ngai likambo moko? Papa alobaki ete molimo moko, mibale te, alobaki moko azalaki na loboko ya mwasi ya Tata Nzambe. Esikasika na bizali na yo, obongoli yango, otie yango na loboko ya mobali ya Tata Nzambe. Banda mokolo wana, Nzambe akobosana yo lisusu te. Nkombo na yo ekomami na lettre d'or, moto akoeffacer yango lisusu azali te. Boya wana plateau, ndenge bosali, nasepeli, pamba te na bamboka nyonso tu bato babukani, babwaki bakisi, babengi bino moko na kobwaka bakisi yango. Bokendaki, bosalaki nyonso wana ekokaka kosalama po ate bosepelisa Nzambe. Solo bozali na lifuti monene. Bokendaki kovanda na Nkamba, c'est-à-dire soko nakanisi, nazali na mawa, nazali na mawa. Nakokaka kondima te, pamba te ngai batata alobi na ngai te mpona nano naponaka te. Nakamati bino baso oyo endimi, tokamati, totie awa. Soko tokamati bino, totie bino awa, eh bien mposa na ngai ezali ete moto nyonso tu aye na likambo ya mabe. Likambo oyo bino bozalaki na yango na Nkamba ezalaki likambo monene. Botongi ndako ya Nzambe mingi. Balobaki ete a ye papa lokola apanzi nzambe na biso, tokokota na ndako na ye pa te tokenda kobebisa yango. Ya solo, namoni oyo ezali ndako na ngai, c'est-à-dire bino nyonso bozali awa, bozali bana na ngai, bozali bana na ndako na ngai. Kasi sate nalobi nakokotisa mobulu na kati na ndako na ye. Namoni yango nde solo mobulu mokoti. Nazali komona mawa mingi mingi. Solo nazali na mawa. Soko nakanisi malamu nde nalelaka na ngai kaka, pamba te nakokaka kondima te nde na kati na bino mbuma mabe ekokobima. Au contraire, bino nde bokokaki nde bobwaka, pamba te mingi babwaki bakisi na bango. Lelo nga naoka atala nanu kuna na plateau, atala natala bino na libondeli ndenge mosusu. Eh, bino boyibaki ntina wana, tolelaki wana na libanda te. Ntango boliaki na libanda wana na ngai elongo, naliaki na sani na moko moko, naliaki. Bino boyibaki ntina na likambo wana te, or que nasalaka bino mwa likambo moko monene. Malgré nakoki koyiba likambo ya motu, kasi nakolobaka te. Epesamani biso nzela te nde ngai nakamataka makambo mabe nabimisa, pamba te papa alobaki kamata bato bato lokola Nkolo Yesu alobaki. Tata alandi matambe ya Nkolo Yesu solosolo. Bapetro batindami, bakei kuna, bakei kosala makambo ndenge, bakei kokutana motu moko, ye nde abandi kosala ndenge ye bango bazala kosala. Ntango bayaki ebeli kamwana esalaki bango mpasi, bayememi sango na Nkolo Yesu nde kuna tokendaki, tokuti lisusu motu moko, tala makambo ezala kosala kuna, malamu nde tokende tokona kolongola. Nkolo Yesu alobi te wana ngai nandimi te, tika yango nyonso tu ebimisa mbuma mbala moko bele na ntango nango, ntango ekopona nde soko yango ekoki, yango ekomeli nde tokamati oyo ya malamu, tobongisi maboke totie kuna, oyo ya mabe tokamati totie kuna, tokamati moto totumbi. Solo papa Simon Kimbangu azali mwana Nzambe. Mbala moko abimisaki bandoki. Mpo na nini? Ezalaki na ntina. Lelo ngai nakamati ndenge yango esalami, ngai moto napona namiponaki te, ndamitia mposa ezalaki nakamata buku yango, kasi ndenge buku yango etikali na kamwi, alingaki nakamata buku bamundele bazali mayele. Ndenge nakolobaka ete namiponaki te, soko namiponaki a nde kala nde nasi nakufa. Kasi Nzambe moto atindi ngai mpo ate nameka kosangana na bino elongo, ndenge alakisaki tala bajeune wana ekosala, tala bino nde conclusion na likambo na ngai. Malamu nde topetwama na motima mpo ate tobengama bana Nzambe, e mpo ate tomonana na Nzambe. Namoni vraiment esengo na bino. Nazongeli lisusu likambo tata ozonga asalwaki na ngai nde papa maloba bato nyonso to biso bandimela yo, kasi bana nayo bandimela yo mpenza, baoyo kuna na plateau de Mateke. Likambo wana atikalaki na yango, nakomi yango na lettre d'or na kati na motima na ngai. Tata Nkimu alobi na ngai nde na esika wana toza kobongisaka mpo te tobongisa mwa mai. Tata Nkimu alobi na ngai, papa, vraiment namoni nde ozali koprépare l'avenir ya lingomba na biso à travers bana oyo bavandi awa, pamba te namoni nde bazali bandimi. Ah, soko Satana akomi ndenge mosusu, pamba te bakomisi bino Satana ake kosenga nzela. Ale tala nano ndenge bobandi kobongisa. Mawa, mawa, ekokaka kosalama na bino soko moke te. Bokobanga lisusu papa te. Ah, meme soko bobangi te, kasi bobanga ye te, kasi bobanga Nzambe. Ngai na mitindi te, na mitinga moko te, kasi natindami mpo ate nabongisela bino nzela, mpo ate nakokisa bino esika wana, mpo ate nde bokota. Kasi soko sikasikawa tokamati oyo ya Satana, toyingilisi na kati na ndako na papa, nakanisi vraiment ezali kopesa ngai mpasi. Bobandelaki na molimo, esikasika bobandi kosilisa na mosuni. Mawa. Soko biso tondimelaki papa Simon Kimbangu, bondimi tata Simon Kimbangu, eh? Bondimini ye, ye azali Nzambe na biso, eh? Tala na likolo tokokendaka kuna te, ngai na ezali mokuse, soko nasali boye moyen te. Soko yo tata, yo mama, osi oyibi malamu banda na bobandeli, soko totangi ndenge nini Nzambe asalaki mokolo mwa mosala moko, mokolo mosala mibale, misato, mine, mitano, mposo asilisi na motu, tokomona te eloko esalaka Satana. Nani ayibi eloko Satana asalaki? Nani ayibi yango? Ezali Satana asalaki na ye eloko te. Nani amonaki bilanga oyo soko nsimbiliki, soko makakwe, soko lion, soko nyama nini, bilanga oyo akendaki kolona, nani amoni yango? Me biloko nyonso tu, mokonzi na yango azali motu. Motu asalama na lolenge na Nzambe. Sikasika tokamati ma oyo makoki kosalama na biso te, ma oyo makoki kozala na biso te. Yango wana Adam et Eve bango bazwaka kindoki. Yango wana nde epanzini na kati na mokili mobimba mpasi ye sikasika wa Satana azali kodomine. Namoni boti mwa nkwala wa pate nga natia ya makolo, kasi nasepeli te. Mpo nani botikelaka biloko awa? C'est-à-dire soko natali, nakokaka kondima te na makambo ndenge wana makokosalama na plateau de Bateke. Nakoka kondima likambo ndenge wana te, nalingi te vraiment. Nasilikela bino te, nakosala bino mpe likambo te, kasi nasepeli te ndenge botii ngai na bokamati biloko mosusu wana. Ntina nini? Na ntina nini? Ale, vraiment nakosilika te, pamba te ngai moto natii bino awa, nalingi nde bobika na muntu moko te abeba. Bino banso bozali awa, bozali bana na ngai. Donc mposa na ngai ezali mpate bozwa kobikisama. Banda lelo botika kaka bokanga baporte na bino oyo ya mabe mabe. Nalobaki na bino mokolo mosusu wana ete tokunda mosuni. Nalobaki na bino mokolo moko, nakatisi mikolo mingi, soko na ye awa, bokunda mosuni. Solo tokunda mosuni, tokamata mosuni na biso nde totia yango na balabala, ezala étalage. Wana ekoki kosalama na bino bana na ngai awa na plateau te. Totika kosala mabe, ezali soni, pamba te bato bato basi bayi te papa atie bana na plateau Bateke. Ngai nde libota na ngai, lokola tolobaki lobi na papa Kolutu. Papa Kolutu azokaki mputa moko monene awa, me ntango nakei kotala ye, lokola namonaki na butu ndenge namoninaki, vraiment nazalaki na mai na miso. Or que elike na ngai ezali na epai na bino awa, nde ngai nakamataka mopepe kitoko. Nakende na Japon, nakende na Chine, nalobaki ete tokokenda na Israel. Or que mingi na kati na bino nde tokokenda, nakanisi mebele trois quart. Kasi ndenge boye, me mawa, eloko nini tokomemela bato wana? Pamba te bango balobi ete biso nde tokosalaka na elimo santu elongo. Bango balingi bayiba ndenge nini bino bokozwaka banzembo. Kasi sikatika tokamati makambo ya bondoki tuti, tokamati makambo ya koswana etuti, makambo ya likunya, makambo ya ekobo. Me ezali soni, makambo koyiba wana ezali ya biso te. Ale, bana na ngai, naboyi, naboyi bilubaluba te, naboyi. Mbula yango ebeti lelo, ekomi na kuna na esika na biso te, na masango. Tala, makambo mosusu bakozalaka mpasi awa. Mbula ebeti kuna masango, mbula ebeti te, me ezali kaka esika moko te. Ya solo, ntango mosusu Nzambe akopesa awa, ntango mosusu kuna, ntango mosusu epai mosusu. Bamama mpe batata, ngai na ntina na bolingo oyo Nzambe apesaka ngai ya nde tokokaka kotambola na ndenge moko na kobimisa likambo na motu te. Ngai nazali kaka motu mpamba, kasi nakobimisa likambo na motu te. Ngai nakosenga na bino kaka pardon, botika. Banda lelo botika, bozala na likambo ndenge wana lisusu te na kati na bino. Ah, toliaki na bino même na sani na bino, bamosusu batiaki mosuni na motu mokolo wana. Bino boyibaki te. Nga nasalaka bino expressément, natiaki bino motabo pate nayiba bino, kasi nasali na bino likambo mabe te. Nandimaki kaka mpo ate nasolola na bino mpenza na kitoko. Banda ntango wana nayebi bino, bino moko ozali kota, nazali koya lisusu awa te. Nga nakoki kosepela te nde natika bino, nakoki kosepela te. Kasi Eh, on dirait freinage nalingi koya papa kenda te tala likambo asali papa kende eh, kenda te tala likambo asali nga naokaka boye natalaka kaka ah, mais eza nanga mpasi ale nakosilaka te nalimbisi bino botie yango na kati na bapoche na bino ya molimo le 27 janvier 1984 nalimbisi bino nakokamata na bino nkanda koleka te mais pardon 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 tozipa mayela wana ya mabe ya biso lisusu te biso kosala nzela wana te biso tolingi nde totonga lingumba ya suka ezali boye hein? Totonga lingomba ya suka hein? Eh, yango wana esengeli biso nde totika mpe kosala oyo eh, satana kolingaka totika kosala yango tosala ndenge nzambe akolingaka bilubaluba naboyi naboyi bilubaluba soko ngai nakobikisaka bino bana basi bazala esika na bango bana mobali bazala esika na bango eza na ntina c'est-à-dire mpasi ezali eh, nakobenga bino par équipe boya kotala nano ndenge nini bana ba israele babimaki na kuluzu boya kotala mpamba te awa na moto na bino ekokoka te malamu nde botala nano ndenge nini mpo ate tokamata mwa leçon na kati na bato wana oyo azalaki kotongoza moise ye azalaka nani mokolo oyo batata nkimu na ndako na ngai ye na ye na mwasi ya tata mpaku bayaka kokutana nazalaki kotala film ya jésus de nazareth ndenge bazalaka ko babomelaka nkolo yezu mais soko otali meme soko ozali makasi ndenge nini okolela kaka tata konyokola ye mpana nani mpana ngai na yo ah, alors bongo vraiment kotika kindoki te na makambo wana ezali soni ebino na bino nde ekoki kosalama lisusu te ale botia ndu ndelo na kisasa nazali na batata mingi batiki kindoki ya solo mpenza pamba te ndenge bamosusu bazalaka riche kasi sikasika awa réduit à leur plus simple expression cetadi bazali lisusu na eloko te mpo na nini bazalaki kozwa mbongo na bango na mayela mosusu kasi banda ntango oyo bakoti na lingumba batika bamama ebele bazalaki na bijaleli moko ya ndenge mosusu kasi sikasika bayako malamu nde nakufa na ngai kasi nakozongela lisusu te awa na plateau de bateke ngai nakoki kosepela mingi soko libondeli na bino ezali kobimisa mbuma kitoko oyo ndenge bozali kosala na mikolo bizalaki bozalaki na kobanga kasi sikasika bozali kobanga lisusu te bilubaluba bileki ale nasiliki na ngai te pamba te nasi nandimi ete malamu nde nakomisa bino esika elaka donc totika kosala mabe oyo makambo azalaki na biso lobi eh. Ye banda ntongo ti na lere tozali totiki yango ngai nakopesa nzela ntango mosusu boza na likambo moto oyo eza na likambo abimisa fati to atala petit programme oyo toyeli yango nakomi na tata mpe na mwana mpe ya mosantu amen Bajene oye! Bajene oye! Bajene oye! Tolandi te tolandi te. Wana malako ya nani? Na papa ndenge na kontima? Na banani? Na biso ba jeune eh? Solo ntango wana ezalaki na plateau, kasi lelo oyo ezali adresse na ba jeune oyo tondimeli papa Simon Kimbangu ya mokili mobimba. Manso wana papa Mfuma Ndongo, papa Diangienda Kuntima alobeli. Na mokolo ya lelo oyo biso ba jeune tozali kosala to kosalela yango te tozosalela yango eh? Bongo awa na nkamba tozosala ngo tozosalela yango te ezosalama makasi eh? Likebisi ya suka oyo apesi tolandi yango malamu eh? Yango. Papa Simon Kimbangu Kiangani na mokolo na yenga ayaki korepete likambo yango ete ye azali komona ntango azali kotinda biso oyo bamisusu tondimi na miso ya papa, kasi ntango tozokende kosala na bagroupe ali oza kokotisa masengeli ya mabe, oza kotia masolo oyo ekopesa freinage na kati na mosala. Ezali te, ezali te makasi ya ale na kati na bagroupe. Papa soki alobi ale, ntango tokokende kuna ekomi ete tosala débat na makambo oyo papa alobi. Yo omoni nini? Yo omoni yango ndenge nini? Sala yango na ndenge ya malamu oyo akomprenaki te akocomprendre. Kasi soki ekomi critique wana, mabe to malamu? Elakili mabe mathangwa mpenda ngevo pakamani futi kaka lwa nzulwa yango. Tolandi yango malamu. Papa Mfuma Longo alobi ete na Israel kuna tokokende po ete tokende kolakisa bizaleli ya malamu oyo baye kokutana biso. Kasi Papa Mfuma Longo soki asilikaki na bajeune oyo akutaki kuna na plateau, ndenge biso moko tolandeli yango, batie makambo ya kindoki na sani ya moninga aza kolia, yo okoti kuna na kindoki. Donc ekomi lokola ndenge Satan, Lucifer, asalaka na mama Eve, ake kokota na nyoka oyo mama Eve amonaki ete nyoka akozalaka nyama moko ya botosi. Ti sikoyo banyoka wana eza kaka yango basakisaka bamama lulenge, eh? Ti lelo azali, eh? Sikoyo omoni mwasi ai azoya pembeni na yo kaka, soki omoni mama ai faka ya kaka pembeni na yo, aza mpe kuna. Papa, papa etoko azali ebele kutu. Soki mwana mobali akimi ye, soki mama akobanga te epai ya mama. Donc elakisi eh? Nsho soki omoni mwana mwasi azoya pembeni mpona kosasakana, eh. Malgré mama azokokiba, bamama sikoyo mayele bakotuna te yo olingi nini. Mama oye sikoyo mayele bokomi koboma bango, eh. Soki azoya ndenge wana, fo koboma ye. Esika ekomi sikoyo na biso bato yango, Tata Molimo Centre, Papa Simon Kimbangu Kiangani, alobi ete atie motema epai na biso malamu. Soki tokotambolaka ndenge wana, totika bizaleli ya mabe nyonso wana, tomipesa na misala ndenge papa azali kosengela yango. Sika tozali na kolona mpe kobokola. Tala lelo oyo solo tokosalaka na biso babilanga, mokili nyonso ekosalaka na bakosalaka na bilanga. Kasi ntango Papa Simon Kimbangu Kiangani apesi kaka point de départ kuna na Kunzulu, ale biso nyonso tolamuki. Eza boye te? Yango Papa Fuma Longo, Papa Denge na Kontima banda koregretter mingi. Koloba ete Afrique tozali na mabele na biso, mabele oyo elukaka ba engrais te. Solo biso nyonso tolandaki ndenge papa mokonzi ya bule akendaki na recolte na Kunzulu, mwana mokonzi ya mboka kuna na Brazza, to bana na ye mibale na ba ministre ndenge bakendaka kuna. Tango batali biloko bilona nyonso wana bazobimisa na mabele, baza kotuna sans engrais. Ebi engrais moko te. Ah. Faki oyo. Bino bozalaki ba témoin kuna. Donc biloko eboti engrais te, ah baza kokamwa. Ah, e mabele yango basala yango ndenge nini? Mabele yango oyo kaka. Oyo papa Daniel atikaki kolobela ete awa bokolona eloko nyonso ekobota nango malamu. Ndenge alobaka te surtout soki bapesi nga mabele oyo soki natie coton awa ana ta ayaya. Yango tata Molimo Mosantu lelo na nzoto ya papa Simon Kimbangu Kiangani asali nde demarrage. Tabanda na mokolo na lelo tozwi mwa mayele na makambo nyonso oyo touti koloba awa na oyo mpe toyoki na message ya papa Dangenda. Toyokani hein? Biso nyonso tozwi mwa likabo hein? Mpo na lelo nabanza tokotelema wana, kasi tokosilisaka te, toyebi toza na nsinzani. Batata na bamama, yango nde ezali kotonga na Ijiki ndenge toza kotonga nsanza bisadi. Na ntongo matoi ezalaki mosika, kasi tobandaki koyoka. Tomonaki ete bamama balamuki eh? Donc bamama lelo na ntongo bamoni yango ndire ndoto. Baganye kaka lelo 3 semaines. Elakisi ete ekeke ya mine eza ya bamama. Bozwi ya liboso, ya mibale, ya misato, ya mine, sikoyo bamama barapidite kaka lelo. Bo tokotala biso mpe bamama, tokotala mpe na pokwa soki kozala ndenge nini. Soki bosali plein plein, ah, wana tondimi yango. Mpona lelo tosilisi bokombo Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Bajene oye! Toyoki to toyoki te? Mabe tokotika o tokotika te? Misala tokosala o tokosala te? Mbongwana ekokota o ekokota te? Tobongisa maboko, totonda manso oyo toyoki na Tata Nzambe, Nkolo Yesu mpe Tata Molimo Santu, o nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. O nkombo ya Tata, ya Mwana, Tata Molimo Santu.